Si on est dit Justin Lota na Irlande. Abe bat nous connaît na ita o eza. Bokula na on omoni oyo eza nani Adu Antonio na ba kite to kita nanu to ki na place Victoire to tuna. O eza biloko ba kondite. Adu Antonio nda ba kito tuna. Adu Antonio abe to tuna parce que y a un souci vraiment ya kosunga. Omoni Yena Willy Opé Japon na Japon ba bete to me ka ko partager sujet oyo monite. Pas ça ba kondite. Boza ba kondite bo bino skoyo batu bana bozana ngo. Tokolo bani seke bino bosunga biso. Bino fo bosunga biso parce que ta maele ali matériel ezate tarabo. Toi ba bloko tu tarabo. Kasit. Maman Sylvie Matabis. Ta ko mutu Matabis. Donc yaza Matabis moko soki o solo lina ye penza. Comment tonton Dadi? Pardon? Tonton Dadi. Tonton Dadi. Comment bien tonton Dadi? Au béton c'était tonton Dadi. Tonton Dadi, yo ce que tout le monde a balancé. Yo spécialité nous ils ont balancé. Non, ils ont balancé. On a dit sola, on a sali triage nanga. Où tu vas payer? On a dit tombola, on a tout ça triage. Et avant tombolo, c'est terme moi. On a dit sola. Sola du genre bateau à Brazzaville hein. On a tellement lingala une chose que le baga, on a dit zando, on a tout ça triage nanga. Na sisi triage na succès de la vaquette na biso to sokola on soko ils ont formé maman pour que marché. Non, bino nyonso so bo uti tombola na moni eza siège beaucoup tana apo no bon sabilo na bino ah ouais. Oui, la chaise vraiment c'est qu'il y a qui salité to soit non comme propre parce que tu peux me sentir on somme un peu à la. Ah, c'est que bien. C'est que bien nous le bien. Tout le monde va faire un réseau minena wa. On fait collection Jordan 2016 ils ont battu bébé bazan Miki na balati ngote. Et où tu n'as Miki mtamiki là ba ontendeni papa ngano to na collection 2016. Ba on so balati kuna ndi batindela biso. C'est bon. Ils ont collection tout ça dans pota ko. 2016, maintenant 2018. OK, maintenant monsieur la tama ko ngote. Biso to koti. Eta ke artiste. Tout ça les richesses to bimisi ngo. Artiste à lobby hein. Artiste à l'obango. A bête la on c'était en 2016. Ils ont battu sur n'importe balati ngote mais biso to bimisi ngo après to la tama batata. Et l'on est là ça que na balati ngote. Au moins que tu n'as pas de chair, tu n'as pas de météo à ma sola poto. Moi yo le belo yo monate. O yo kana aka. Est-ce que ça yo lo ba yo monite o vi pepe o yo kina aka. Et l'on est là ça que c'est solo. Et ça va nous sortir dans la poto maman se mi kechote. Maintenant na tombola na na koti na sombi yango pe misa na couloir etegami pe muta sombi ma pe fimango makena mi kilipa zonga abi biloko ya batu so na poto somba on te ko cher so yo ba betela que société na Jordan non ba malati on te kuna ye ko na maboko no na chance bon na mona chance pour la nouvelle collection Jordan a bien ya propre na misa na couloir na sala ngonde zala so yo soma na combien bon la semaine valait $15 yo te quand combien bon ce qui nous a massé on te $25 $30 ay quel bénéfice 5 appel na 3% na ngapo na oki prix bon ils a chance na yo o kasina na yo ki o yo ki prix mbona boke sima mité te o yum to le beza nouvelle collection na za sire te kama tant que la bonne ngo ba laver ba bimisier ils a 565 so yo za système ba blanco tene na mona batu su ba tsa yo tsa no lote te même ndele mona pota chaka pe blanco c'est que quoi tsa ngo oui blanco to boya ngote po blanco ya pa ba ketcha pembe pesa ya to boya ngote to tinzango bifalo pe je rappelle on les ana to tinzango to chesi ki mwa gafu mo exact parole eza ko bomate to ranger pour bord neza laki po pesa harmonie ba baso bomba ka ba des fois biloko mino mama kasi kotana bon mais ndele ye mo to pia mi train na poto hein mais na ngwe ko to pe conteneur ya o me ota bisa mi train so tango bon mutu so yebi na eta so me ka bomie na putango ngena na mo na latonga be mvule noki be epanzani Peut-être qu'il y a déception makasi. Te za mabemba simana so découvrir na tele ke lokoma. Yo so mona commerçant te ke loka ba ke no bo so melo na nga te za mabe. Mutu nyoso sala ka marketing ya bien. Ki laisse ko te ne ba bongo. To te ka bo bamba. Yo so te ko loko ba ba to ke no, ndebi lo ne za bo te bo so mate za mabe. E so sala on. Maman na ke pa tabaki. Na so mi monter mutuka. Ta so mo. Wani ali banga. Na so banga wa futela ngo. Na so mi monter mutuka za mo ba gafe mo bona sana. Fana bongo ça gaffe wana après nous avons tout nateka monter wana na boki tamati te mais na lobby réalité we salamaka as exemple à suivre
pour nanga. Ah, pour yo. C'est que ce lien pas né. Te azavia na mabele. Pas quoi là. Te lo ti tout ba ngoma pour la artiste c'est bato ba yebani. Yo to ba ki bata ketch. Bato ba mama par honnête ba par exemple baza. Bonjour papa. Bonjour maman. Quoi c'est ce comme nani? Comment nanga Eric Kenzo? Tala caméra ko. Yenda do mona ngai. On papa nani? Eric Kenzo. Eric Kenzo. Ouais bien comment va pesa to ba comment ka bamba musala. Comment nanga maman nanga botinga Eric. Deba ninga ba sa Kenzo. Kenzo anezaka kombo ya succès ya elamba bonde na yebana babambanga Eric Kenzo. Ok, papa Eric Kenzo, to monio awa, to kuta pena plein boulot, to ye parce que to za ba jo ya nani ya Eleson TV, mkona waza na ate biso so to za ba jo en Kinshasa. Nde to juger ki bon to ya pembeni na to meka un peu ko partager sujet o to za na yango parce que to moni oza vraiment la musala. Oza vraiment concentré, c'est pas en vain que to ye awa. Pour tout le monde a besoin de belé, les âges na bino, bon permettre nga toi na choisir na ndenge na yo, tout le monde a besoin de belé ba senga, mais yo to kuto pena na bula kala ingang na mutoki na yo, et lo nyongo sala ko pour que yo senga to zana bureau na pende to kangwa. Bon, eza koyeba musala ko batela ngona mutua. Do musala to yebango kala le to kola tema bo jeunesse to dwango na valeur. Mais tant mon penza que vendre talité na amwela fona bimsana maele na alaka na ngo. Oh, bo jeunesse zo na valeur tende lobi. Te wana bo mwana te. Ngosa musala no yeba tina na ngoti. Mais que le quoi to kola na sata na mutuna na la na musala. Na bimisango na crier na yebana. Do mona na beta raboye. Do mona na sala raboye do mama minga ko lobeza te ba kondi. Balandela na émission na bino bo sala ra o. Po ba biloko na bino ezala moko. Oko to ba mwele belé ba biloko belé belé. Ok ça lango ba vanti so bandengi ni mais oyo eleka ata olive soki. Omoni oyo eza nani Adu Antonio na bakite to kita nanu to kina place Victoire to tuna. Oyo eza biloko ba kondite. Adu Antonio nda baki to tuna. Adu Antonio abe to tuna parce que yaza un souci vraiment ya kosunga. Omoni Yena Willy Opé Japon na Japon ba bete to meka pe ko partager sujet oyo monite. Poza ba kondite. Boza ba kondite bo bino skoyo batu bana bozana ngo. To ko lobani seke bino bosunga biso. Bino fo bosunga biso parce que ta maele ali matériel ezate talabo. Toi ka ba bloko to talabo. Kasit. Maman Sylvie Matabisi. Ta ko mamutu Matabisi. Donc yaza Matabisi moko soki osololi na ye penza po ye pe ya ba tu no. Bon, maman, quand on est au Loba, on a un peu de binisi. Et ça peut m'aider bien pour que ça monte ba image à na TV boy. Il a déjà ba bloc moko boy. Le toro banini risque pe et abonner mais vous ça l'émission bien les kabatu tout ba aider ka ba mwela. Ba mwela ba okemba. Pour ka botambula chaque vendredi boy ka ba bloc a boy. Botali li bota ba boutique ba vraiment des handicapés ba kota. Et ça bien té. Ne bozala ba compliqué bino te pa ba policier nde ba lekaka boye ba salongo bo pesa mbongo ba salongo bino awa existate nga police ko lia sans fana ngai te akotika la pe ko lia te o na ndeni nini ye o yazwa ka pesa kanani kasi yaza na pona surveiller peuple te parce que boza oyebi bien que ça risque ando fandi omoni yango te ma salongo bino basenga bino mbongo ba salongo wana te nga moko na komba ka kwenti kwen nga moko na komba ka banda kuna ti kwen ba pesa nga 100 francs ba pia nga 100 francs te bonga na mbongo na pia policier pona ni ye kam to yo boto nga parasole ye pe kam to yo boto nga kit intana landa ka chef te na kanda handicapé na tension to ba bete loko na talo be na lokolo a indiscipliné mais yo bosani ke no yo moko ko tungola tala na moya boye yo longola nga eloko oyo na kiti na landaka yo makomi bale oto na buki yango lobani indiscipliné l'état benda ba matoi handicapé zo souffrir na ba coin na bango bazo souffrir et debo bokanga na bichi pona ni bokanga na bichi pona ni te ezanga muna biso atende to kanga zema kamo isenga ki bakanga ngo donc so bakanga bichi to ngoza ate ah so bakanga bichi to ngoza ana kuloko te jamais
Jamais. Nauta Brazzaville. Ah. Nauta kuna na okemba, ane na okemba. Kuna bana ko bénéficier na kuna. Moi avantage na ngana ndenge na ngana kwena nga. Po mambo kuna na auto comparité. Kuna mwa ba mwela kuna bandika pa kuna bazalaka mo organiser na ndenge na bango. Olobi bien que bazalaka organiser na ndenge na bango. Siko abino na victoire. Elo ni ça ki bozala organiser te. Bon, na victoire parce que tolobanini gouvernement ya mwa tengu. Siko zaki gouvernement ba on bana ko so venir en charge. Yo ka nga na zolo bana handicap. Kasi so banga pe fona tuna aussi. Na yo moni pasi na nga ona omona bande kwa ya penga pe na mitie na kati do. Do todo souffrir gouvernement bande ko ba service social wana ba ONG faut balandela biso tina ba fin ya ba toza na bana totangisaka na ba misalo koyena saloni na bonso sapato to sala ni to ngam na salo sapato mutum so salo sapato te menga na maele na nga masala nga avec firme ningo moni mais asala mataka poto ataka bandero l'état na e parce que l'état pas cause pas en charge ya ko mataka ba bandero na ninga l'état ONG kwa ko mata ko sala ngo poza musala na ye mais point to mi pesi na osire po mi sala ezati to kemba taba velo o velo ndika pa otambana toi ma doka imbamba velo malonge ezate epola boy chambre longue déjà mais bolo baka si ko neti Justin Lota na Irlande abeba tno skondenge na ita o ezabo kulana oneni Nitao pona ngezelo ko buaka. Pana ngezelo ko buaka mais to buaka te po musu sezati. C'est que ça même roulana nga bon. Mais usko to sani. Bango ba niveau ko boye ya moi qui est boutique. To seni mongo na ndelo ko molo ba ne va travailler. Mais to ko travailler la police a pandé bleu. Ko lo tandi. Ante to ka yibi bobe bulu na mwena. Tu vas travailler. Tu vas travailler, la police est au café. Maman, mamie Timbu, maman aide biso ma carte donc. Tu sais que mutema moi combien? Qui t'a mutema. Combien maman sociale? Eh oui, parce que nous avons encouragé. Merci pour toi a dit on Hollande ngai. Na petit merci. Ba kosi ba sunga tata moi qui franc. Kwa kotiki na biso peto sala ka ba matériel. Mutu mo condition na émission na taki kombote. Mo condition tanga mi ya ole ata ifo arriver sala moi topé. Merci. Eleka papa. Comment ngate eleka merci beaucoup. Bana na ba kulinga balanda ngo. Bona bana njiri bana na ba kulinga balanda. Eleka na ngati imagine yake ni kama friki. Keke friki tanga to se sacrifier vraiment to tu musika te to yeke pa na kenzo ntima be batu. Ele ka mettre cette to luka kenzo na victoire. Oui, kenzo mais galère le makati. Simba papa. Merci beaucoup. Merci donc nenge sabo mais dama sunga yo na sugi na baba. Amis de la diaspora, ceci vous concerne. Après les documentaires Mutete là au Japon, Willy Opelele, l'homme de culture, revient en force avec un nouveau concept, la santé pour tous. Après plusieurs recherches dans les domaines de la santé, pour lutter contre la hausse du taux de la mortalité au sein de la diaspora congolaise, voici une série d'émissions à l'attention de la diaspora congolaise dans son ensemble, pour sortir de l'ignorance. Les grands bébés, les grands guanzes, les grands bébés, ils m'ont tous sur le marché, ils m'ont il y a des choses à l'heure, tout ça va s'appeler, ils sont bien ratés, ils comprennent, ils sont bien bilélé, bilamba, ils
biloko bagrand lengache bakula mambo bapati gunzuzu baibanko batika so masolo obima nyonso tu azali awa keba epo oloba 3 yaya mabende ozala kilo ya port ya maréchal oyebi kaka obwaka yango yaya eza ebele nakopanza yango te boye oyebi kaka biloko ya cher ya na pria lopango. Rime Résolution présente une révolution sur la santé depuis l'Irlande. Une campagne de sensibilisation contre les fléaux qui tuent les Congolais de la diaspora, entre autres accident vasculaire cérébral, AVC. Tout ceci à cause de l'ignorance simplement. La santé pour tous, la prévention des maladies, le fléau qui décime la communauté congolaise. Talisa Nzoto, la campagne de sensibilisation, l'apprentissage de premiers gestes, les gestes qui sauvent. Et il faut savoir qu'au Congo, en Afrique, on ne meurt pas vraiment de mort naturelle. On impute souvent la disparition de personnes à des causes externes, des empoisonnements, des malédictions, tout ce que vous voulez. Donc il y a ce soupçon qui n'est absolument pas fondé. Quand il y a une campagne de sensibilisation, on doit sensibiliser les compatriotes, tout, la diaspora, la communauté congolaise, tout, et si gagnons ce que vous allez. Combat, il va quelque part. Mais combat en santé, il va dire, ah, on y est. Et awa comme na mutapé sa point de vue na ye tant que ba jeune pourquoi ba koko na biso akala bana ko umela malgré médecine les arrive vraiment makasi tukufa no kité mais ne le kona biso alelo na génération na biso alelo toujours mona ba parents na biso oyo ba uti Afrique ba ya na poto bazo umela formate akumela soso puipe aseka kasi epa ya bipwele songi ezalaka. Vasculaire cérébral, auto-bien AVC, c'est produit lorsque une partie du cerveau cesse d'être irriguée, ce qui entraîne la mort des tissus et la perte de certaines fonctions cérébrales. Ndeko, Talisa Nzoto, mwana Congo, na kati ya diaspora, Talisa Nzoto. Batela Nzoto, pe batela Kimia. Suivez Willy Opelele désormais sur rimerésolution.com. Amis de la diaspora, suivez désormais Willy Opelele sur rimerésolution.com. Suivez Willy Opelele désormais sur dreamresolution.com. Talisa Nzoto. Appel à tous les corps médicaux, aux journalistes de la diaspora congolaise, à tous les jeunes. La santé nous concerne tous. Likamboya santé, kobatela Nzoto, ezali kosalisa mpe kobatela libota mobimba. Landa biso na série ya ba émission oyo. Likambo ya santé etali biso nyonso tolanda. JM Service na Genève, Joël Makoma, Emed Nyunga, Yamba Miriam, la fille d'Ivoire. Tchéki Ngakwa, Jonathan Bakidi. Étape Moussoussou sur la vie familiale, la vie sociale. If you look at Africa and the way Africa is evolving compared to Europe, a lot of them, like, they have new medicine and all coming out because they know that, okay, some of these sicknesses, you can't see them, but a lot of Africans are waiting to see it, like, actually showing physically. Crime Résolution Film, révolution pour la santé, pour la combattre la Nzoto. Talisa Nzoto.